Bonjour, bonsoir, Cuisine ya Niki TV aye na bandako partout bozwami. S'il vous plaît, soki osabona te, osabone na chaîne ya Cuisine ya Niki TV pour rater te. Ah, tolobaka tout sauf rien. J'espère bozomona miniature wana, boyebi bandeko na biso ya basi, ba actrice na biso. Na kombo ya Dinana, na kombo ya Sila Bisal Pomba Scène Nzamba ba trophée ye wana bango nde tokolobelela na mokolo ya lelo. Nini lisusu na memeli bino bandeko na nga, makambo ezangaka te na ngambo ya bato ya théâtre na biso. Nayebisaka bino makambo eza bango na bango baza na makambo na bango, me biso tomemelaka bino boyebaka ndenge nini makambo yango ezokende. Ndenge baza wana, Dinana esali pasi, bakokanga Dinana obeta lisolo wapi na tournage, bakokanga Dinana obeta lisolo abi e nga vraimen Dinana la douce, nakendaka na nga poto, na banda kokende poto ntongo, nakendaka nazongaka, nayoka ata mopepo te. Yango mwana mwasi yango Sila Bisalo azalaka na nini? Bandeko na ngai, na babaki bakobongola maloba, bakopose baquestion mpo na succès ya Sila Bisalu, bakokende okota bonganga mpo na Sila Bisalu, bakosimba eloko basimbaka te mpo na Sila Bisalu. Sila Bisalu aza ya Nzambe. Vie ya Sila Bisalu esimama na maboko ya Nzambe. Ere ovandi ozomedite, ozopose baquestion mpo na moninga, eza nango mabe te, quelque part mpe eza mabe. Kenda bongo, fo tuna moninga na osala nini mpo lelo okoma boye. Epoque Sila Bisalu abanda théâtre, Dinana na obanda théâtre te. Epoque totala Sila Bisalu na ba TV ya noir et blanc, ba TV ya kunki, Dinana oza na Matadi, ovandi ozotala Sila na ndako, boza différent. Différence yango wana. Yo oye kaka oti papa Caleb azwi na Matadi, amemi oye, alakisi oyo basalaka boye, bazongisaka boye. Mais Sila sikoyo abotama nango, Sila eza ya makila, abanda na théâtre de chez nous, awuti mosika. Sila oka vraiment apaye prix, bandeko na nga, mpo lelo tomona Sila, tomona bafani ya Sila na nkombo ya bakuke. Bandeko na nga, Dinana, na vie eloko nyonso bapesaka temps, presse efutaka te. Dinana, lelo ozopose baquestion mpo na Sila Bisalu. Sila Bisalu azalaki patient. La patience et la longueur du temps, la patience eza fruit ya Saint-Esprit. Lelo ememi Sila Bisalu esika komi. Eza nango kisi te, eza kaka koyeba Nzambe. Sila Bisalu aza mwasi oyo ayebi Nzambe. Sila Bisalu acomprena théâtre depuis, aforsaka eloko te. Soki amoni eloko esimba te, eloko eleki, tika, eza te. Sila atikaka na bopete. Yo soki okendaka poto, ozongaka, balobelako te, seke étoile no eza bongo. Sila Bisalu aza na étoile moko ya diamant, ya or. Sila soki abouge, abouge monde entier. Sila soki ake poto, monde entier. Sila soki azongi Kinshasa, monde entier. Aza étoile. Étoile bakanga yango te. D'ailleurs omonake lipamboli, lipamboli na Nzambe so alobaki opambola lelo, quelque soit mbula mopepe, apambola yo. Nzambe aza Nzambe, atika baoyo aye te. Sila abundi, Sila auti mosika. Olingaka Sila, j'aime, commentaire, babakuka, parce que Dina nazopose baquestion yango. Nga Cuisine ya Niki TV, batindeli nga mwa message wana na bato akini. Nga aloba vérité na bino, abomba te, nayeli bino. Dina na pesa temps, luka Nzambe asolo.